Amen libota. Amen bandeko na Kristo. Merci. Merci tout d'abord pour l'accueil tellement, accueil très chaleureux depuis vendredi, kino lelo, accueil eza toujours. Nkolo apambola libota nyonso ya RDC. Apambola mpe bandimi nyonso ya mokili mobimba parce que à partir ya Bongolo nde eboti bandimi ya mokili mobimba. Nzambe na moyo apambola libota ya Afrique, apambola libota ya Europe, apambola libota ya Asie, apambola mpe libota Amerique. Pourquoi pas tobosani mpe Oceanie te, liloba kokoma mpe kaka kuna. Parce que après tout, monde entier, partout, liloba esi eposer jalon na yango, c'est bon. Amen libota. Liloba ekomi, c'était depuis hier, 23e année. Depuis hier, liloba ekomi 23 ans. Alors moto nyonso atala mwana so akomi 23 ans, aza no mineur, majeur, bien adulte. Liloba ekomi adulte, hein? Liloba eye mpo ete bolingo na Tata emonaki kolela ya bato nyonso na mokili mobimba. Moto nyonso aza libanda bazo comprendre ke oyo nde tokoti bo losambo nde tokemona bona kuna eza yango te. Bakemona ke losambo kuna malgré bazokota kuna me ba remarque ezali mpe ba constat bato na bisika ezali bango constat ezali. Bien sûr que bato mingi bazalaka ancré na fanatisme bazali. Bo bazalaka ancré na fanatisme nde bacomprenaka te, mais ceux qui ont toujours été enfants de Dieu balukaka Nzambe na bango quelque soit esika ezali bango, malgré mingi bo baza na bakisi, mais aza na Nzambe azolela na motema ke malgré na osambela, mais ce que je fais, c'est pas ça. Consciemment azokomilela. Consciemment bo bakoti na baeglise mais baza na magie, baa na bakisi, baolela na mitema na bango. Mais il ne peut rien parce que il a l'envie ya kozwa biloko ya mokili. Amen. Mingi mpe oyo baza na misala na ndenge ya butu, baza kosambela, baza na baeglise, mais il pleure intérieurement que ah, malgré nazosambela mais na butu nazosala makambo n'importe quoi. Bo mpe bamemi bisambeli mpo na commerce. C'est vrai que basali mosusu bamemi losambo mpo na commerce, ils se plaignent na mitema na bango ke omoni ndeko moko akutanaka na mosali moko autaki liloba, asali mwa job na ye, mwa ligablo na ye. Ntango akutana na mondimi, naya kuna esika ozali, ye alobi non, tikala kuna liloba mpo koto ngai eza business, eza mbongo. Mais aza na raison. Mingi mpe ba conscient ke bazosala mpona komikisa milimo ya bato te, mais mpona kokosaka milimo na bato. Mais tandis que liloba en âme et conscience, moto nyonso azo comprendre. Ata bo baza libanda, ils comprennent. Ils savent qu'il y a la réalité et la vérité totale na kati na lilo. Mais ils ne peuvent rien faire parce qu'il a besoin, il y a bien du monde. Comprenez ce que le Seigneur a besoin. Na bisika nyonso balakisi bato nde ndenge bokotaki ale pre bakomi tokomi na ntango na prière. Non. Ntango ya prière, après olobi, ongangi, oningisi maboko, otuti makolo na mabele, oningisi mutu, c'est pas ça la prière. Mingi mpe bayaka bazelaka, nga nazelaki natala ntango tokokota na ntango ya prière. Mais vous êtes dans l'erreur. Ntango ya prière wana nde ntango balamusaka biloko na bango ya magie na bango, nde ntango basalaka ba incantation, nde ntango basalaka ba invocation. Bino bokoti na luyenge, moto ya moto azosenga kuna, ye maloba kosenga bato bakoyoka te, nde ezokotisa bato na mpungu na bango ya magie ya Satan. Awa du début, banda bobandaki wana, bokota déjà na ntango ya prière et cérémonie nyonso eza prière. Mais véritable prière, quand vous allez sortir, la mise en pratique de la parole. Quand vous n'avez pas cette mise en pratique, oza na prière te. Ata olobi, ata ongangi, ata olobi na minoko ndenge na ndenge, c'est pas ça la prière. Ce qu'on a toujours fait dans ces histoires là mais la véritable prière, c'est la mise en pratique. Il y a amour, il y a entente, il y a harmonie parfaite. C'est vrai que quand il y a l'harmonie dans l'église, iloba, misala tata pe monanaka. Faites le nécessaire pour installer totalement harmonie parfaite na kati na bino. Liloba bondimeli, soyez sobre, veillez. Na ba veillée de prière ya kolala na église te. Soyez sobre, ya kolukaka malamu. Mettez-vous en garde. Vous ne savez pas. Moto na mokili azaka ndenge bino moko boyebi nde bobokolaka bibwele. Moto nyonso aza na expérience oyo abokola basoso. Soso ozobokola ye, mais ye moko ayebi te kosi osaleli plan mpo lobi otya na nzungu. Heureusement, bamosusu basi bakite système wana, bokomoyokela biloko bibwele wana ma même na moto bakoma kosalela plan. Mokili oyo mobimba ekomi na baproblème, mais c'est que liloba moto Nkolo azoforme, azofaçonne po te un jour epesa moto koyeba que celui-là, c'est moi, celui-là, c'est mon frère, celui-là, c'est Dieu. Dieu, Nzambe amonaka kotala banuage likolo te, kotala baplafond ya bandako te, baeglise te. Nzambe, c'est l'image ya moto nyonso ozomonana, ensemble ya bato nyonso na bo batikali libanda. C'est Dieu. Osaleli moto mabe, osaleli yawo mabe. Mais oyo bato basala nde wana bazosambela, mais basala baninga mabe. Satan a glissé bisambelo eza sans âme, bisambelo eza sans pitié, tandis que Dieu est en train de vous former po te bozala na mwa notion, na mwa modèle ya koyokela moninga moto mawa. Mais mokili bayokelaka moto mawa te, ndenge bato bayokelaki banyama mawa te, ndenge bato bayokelaki bibwele mawa te, ndenge bato bayokelaki baêtre, trois autres êtres vivants mawa te. Sikoyo impitoyable nyonso, sans âme, motema ya mabe, ya kotorture, ya koboma moninga ekoti na moto, ekokota lisusu koleka de plus en plus mikolo ezokoya. Kosambela kaka kosambela luyenge te, mais tala devant sika ozotambola, tala gauche, tala droite, etala mpe sika owuti, parce que vous ne savez pas qu'adviendra demain, soit le surlendemain, parce que tozotambola na bino mpe boyokisanaka mpasi. Il fallait même plus que boyokisana mpasi, il fallait plus que na kati na bino bobanda koentrave, bobanda kocréer baninga baproblème. Il fallait même plus que bozala na malentendu, il fallait même plus que bozala na baincompréhension, il fallait même plus que bobanda na médisance, bilobaloba, oyo aloba contre oyo, aloba contre oyo, aloba contre oyo. Eza libota totalement kola azofaçonne uniquement mpona deux ministères, justice et réconciliation, mpona koyeba ke on reçoit tout le monde, on reçoit tout le monde, le mauvais. Mais bamauvais wana, si vous êtes bon, arrangez maintenant moninga no atikali mauvais oyo ozomona comme si mauvais. Ekotambolaka na liso ya kotala mabe ya moninga te, mais tambolaka na motema kocomprendre quelles sont vos erreurs. Mabe nanu ya yo moko, kotalela ya moto te, talaka ya yo, parce que et quand moto nyonso abelaka, malade eyaka ekoti sans le savoir, sans kotuna baninga. Liwa ntango eyaka, eyaka sans kotuna baninga. Soki liwa etunaka, ekotele bino, bolingi namema kingande e, bondimaka, bokondima, bokoboya. Alors bosala effort, moto ya moto alukaka Nzambe na motema na ye mobimba. Otinda odépenser énergie na yo mingi, bazolia te sikoyo, bazomela ti mosusu, bazomela masanga, baza kutu na souci ya kotala makambo bino boyeli awa te. Mais conformez-vous selon cette volonté oyo nyokoli, ozodépenser énergie na yo mpona koyaka jour et nuit pour un jour ozwa un bon salaire, parce que Dieu a toujours payé un bon salaire na baponami na oyo balandaki na motema mobimba. Salaire ya monene ya réservé. Et ce salaire oyo Nzambe apesaka, akopesa même ti oza nano en vie, apesi yo déjà, aza kopesa bavoiture ebele, azopesa yo déjà mwa ndambo. Mais le véritable salaire, le vrai salaire, amen, un bon salaire que Dieu a toujours réservé, royaume de ses, vie éternelle, vie éternelle. Omona âme oyo emonaka na ndoto wana, eloko oyo ebimaka na ndoto wana, ezomona ndoto, ezocontinuer kovivre seko na seko jusqu'à l'infini. Mais bo basambela Nzambe ya bien te, âme wana ekufi, terminé. Soit ndenge ekufi, ekei na enfer, ekei na esika ya souffrance jusqu'à l'éternité, na souffrance. Calculer souffrance ya 50 ans, ya 60 ans, ya 100 ans, eza limite, eza kokata na souffrance ya nzoto esilaka. Mais souffrance ya âme, ntango omonaka na ndoto bazobundisa yo, bazokolisa na libulu, bazosala n'importe quoi, bazocréer yo baproblème, ndoto ya pasi, ntango olamukaka na émotion na pasi, omoni olamuki, obandi kobanga: mais ndoto namoni boye, ndenge nini? Voilà, siko âme na otikali na tourmentation jusqu'à l'infini, tout le temps kaka bandoto ya ndenge wana, kaka biloko, âme na ezovivre baatrocité tout le temps. Calculer âme ya ndenge wana ekozala ndenge nini na bomoi ya âme ya ndenge wana? Parce que c'est l'âme qui doit toujours perdurer, c'est l'âme qui doit toujours exister. Âme, donc molimo na yo, molimo na yo ekozala wapi? Sort na molimo ya boyo bazosambela Nzambe na ndenge ya mabe, pasi na bango jusqu'à l'infini, na souffrance, na tourmentation. Soit abotami encore na nyama po amona pasi ndenge babomaka nyama, soit abotami encore na mbisi. Mais âme ezocontinuer kovivre. Âme ya Jean eza na nyama, âme ya Jean eza na mbisi na ebale, âme ya Jean ezongi ndeke, ezocontinuer kozala même quantité ya âme. Nde oza moto, ndenge ezongi mpe na nyama, ndenge ezongi mpe na ndeke, même quantité et même endurance et même souffrance nde obanda faire endurer. Même l'homme qui tue moninga ne moto, âme na oyo ekozala kosubir bapeine encore koleka peine oyo ezomona pasi awa. Malheur, malheur à ceux qui tuent. Bakanisi baza bien, mais bana pasi. Heureusement que oyo peut-être oyo bazoboma ye nde azosubir mwa esengo, ata alingi asala, ata asalaki na masumu ebele, mais aza kosubir donc honneur moko impossible kuna na royaume de cieux. Frères et sœurs, soyez sobres. Kozala sobre soki ocalculer pourquoi vous êtes là et pourquoi d'autres encore sont partis aujourd'hui et pourquoi d'autres chaque instant baza na ntango ya kokende, minute na minute. Il y a des gens qui partent na monde. Le monde, c'est comme cela, eza lokola chaîne ezotourner, ezotourner tout le temps, ya moteur ya machine ezotourner. Heure na heure bato baza kobotama, heure na heure bato bazokende. Pourquoi Dieu a fait ça? Mais les âmes de tous ces gens-là doivent exister et doivent perdurer. Moto azosala kosambela losambo malamu: heureux êtes-vous, vous qui êtes dans liloba, parce que vous avez connu la vérité, parce qu'on a souvent dit: la vérité vous affranchira. Mpona kofranchir porte ya royaume de cieux, c'est pas facile. Na kosambela na nzoto, akotikala kozala affranchi te. Na kosambela na lolendo, akotikala kozala affranchi te. Na kosambela na konyokola na, bakotikala kozala affranchi te. Même na kati ya liloba, plusieurs ne seront même pas affranchis. Mais entre-temps, vous avez une grâce de connaître maintenant la réalité que tant de prophètes, tant des hommes de Dieu dans la Bible ont parlé de ce que vous vivez maintenant. Quelle grâce vous avez. Et grâce ne boza nango bomituna. La même grâce oyo bato bavivaki na Moïse baza na yango. Ils étaient des êtres vivants comme ils ont vécu cet événement grâce ce qu'ont vécu na ntango ya ba Esaïe, na ntango ya ba Élisée, na ntango ya ba Élie, na ntango ya ba Jean Baptiste. Temps oyo grâce oyo bato bavivaki en présence ya Christ ye moko. Bien que plusieurs n'ont pas pu connaître ce qu'ils devaient faire jusqu'aujourd'hui, mais bavivaki na Christ, bapratikaki mpe bayokaki mai oyo bino bozokoyoka sasa epi te. Mais vous, vous entendez maintenant. Ils n'ont même pas chanté ce que vous êtes en train de chanter et qui ont écrit la Bible et bakomaki Bible quand? Eh bien, pourquoi ceux qui ont écrit n'ont pas balakisaki kutu na nzembo ata moko te? Mais quelle grâce vous avez pour chanter tous ces cantiques? Quelle grâce Nzambe asala bino? Mais mingi baza mpe bato ya mayele, bazomona on dirait bosala l'aventure, bamona on dirait bosakana. Amen, bandeko na Kristo. Bazomikembisa, bazomikumisa na biyenga na bango oyo nyonso ya nzoto. Or que biyenga nyonso na nzoto eza rien, négatif. Epe âme na bango ekose perdre, ekokufa mpe eke libela na incognito te. Mais ces âmes doivent exister mpo bavivre. Baâme na bino, bolandi liloba, babanda komona bino na réalité. Eza lokola ndenge boza na nzoto, ozomona riche, moto aza bien, azovivre bien, comme ce qu'a vécu Lazare. Lazare azovivre comme ça, ce qu'a vécu riche. Riche azovivre na se, mais azomona Lazare na maboko ya ba, mais entre temps akufi. Mais âme na ye, tala ba âme ekende kokutana. Âme ya riche ekokutana âme ya Lazare mosika. Pourquoi avivre mpe na Abraham, Lazare na maboko ya Abraham? Est ce que bato bazocomprendre histoire wana? Bato bazocomprendre te. Babetaka kaka yango, ekoma lokola histoire. Mais alors ye na moto na ndemo na sufulu ya moto. Voilà les âmes qui prient dans une mauvaise sens. Voilà sort na bango, voilà mboka na bango, voilà demeure na bango jusqu'à l'infini na sufulu ya moto. Azosenga litanga ya mai. Lazare ayebisa Abraham apesa ata goutte ya mai. Soif ya mai bamona kuna. Voilà mateya oyo ndeko na bino eteyaki ye, comment le riche qui était bien ici depuis l'enfance, ntango ayebi histoire ya riche et Lazare, riche azotala nakufa na bango. Voilà pourquoi milimo ebungi te. Pourquoi histoire wana baraconte, riche na kokufa amoni place azali, ata na miso amona Lazare na maboko ya Abraham. Mais pourquoi il a vu? Voilà les âmes qui doivent être sauvées à travers cette église là. So ozoveye no te, ozosambela kaka mpo bamona ko ozosambela, mais mabe, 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 kotonga, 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 kofinga, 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 toutes les mauvaises caractères ozomema yango. Malheur, surtout ceux qui sont dans liloba, surtout bandimi ya liloba, bakozala na etumbu koleka plus que mopakano andimi l'église oyo ayebisi ke église oyo ezali te. Et ils seront graciés, bakozala na grâce ya kolimbisama facilement que vous. C'est comme punition ya soda na civil. Civil azalaka puni, mais soda azalaka punition koleka bino. Vous êtes des donc basoda na tata, boyebi nzela ya, mais pratiquez maintenant la justice que vous ne parvenez même pas. Mingi baza wana na lelo azokoka kopratike justice te. Lokuta? Na lelo mingi bazokoka kopratike bonté te, boboto, rien du tout ezokota na nzoto te. Na lelo bato bazaka motema ngai nakokaka te, basala nga boye. Na lelo bato baza kaka ayoki kuna, amemi kuna jusqu'aujourd'hui. Mais quelle est votre valeur? L'église oyo apporter image moko ya bien, âme na yo ebanda oza. Aspirer kozala na inspiration ya sika. Plus tard okokende divine, omona mpe place un jour okokende. Amen, bandeko na Kristo. Ne voyez pas. So lelo moto azosambela ti, bino nyonso bozosambela, mais il y a des gens qui doivent, oh, absolument partir, qu'on fasse une prière ou pas, toyemba ou pas koyemba, basala jus ou pas jus, il y a des partants. Pourquoi ils partent? Ils doivent pas. Eza te so moto akomi na liloba, bato nyonso bakoma na longue vie. Non, viendra même un jour pour lui, il ira. Et j'ai du mal ya koyoka même matin que prophète aza Nzambe. J'ai du mal. Dieu ne meurt jamais. Un homme sur la terre a toujours été un homme. C'est vrai, comme la question qu'on a posée ici. Pour moto nyonso azala bien aimé, mais suffit opratiquer œuvre divine eyawe ye moko azoyeba koqualifier yango mpe apose yango na kati na yo. C'est pas tout simplement comme vous êtes ici, moto moko apratiquer ba œuvre divine. Œuvre divine po te lilobo evanda, c'est dire Dieu a façonné, il a fait passer votre frère na baépreuve, baexamen, bainterrogation ebele mpo te ndeko na bino atelema na eloko oyo. Est ce que atelemi kaka pamba? Akotaki na baépreuve te? Azwaki alekaki na barudes épreuves, baendurance moko impossible, batumulte moko impossible, mpo te Yawe atelemisa makambo nyonso ndenge bomoni yango boye. Mais c'est parce qu'il a jugé. Je pas demandé, nasengaki te ke nakoma mosali ya Nzambe. Non, loin de là. On n'envisageait même pas servir Dieu. Parce qu'après tout, on croyait que pour servir Dieu, faut aller dans la bande de l'école aussi. Voilà la question qu'on a posée. Mais comment il connaît toutes ces choses? Ye moto wana, ba pharisien baloba, mais comment yebi makambo nyonso? Lui qui n'a même pas passé sur banc de l'école. Mais ekole ya Yawe nde eye kolakisa na mokili mobimba ke ekole ya likolo eleki nyonso. Amen, bandeko na Kristo. Quand Dieu vous amène au ciel pour vous apprendre ce que vous avez maintenant, mais classe wana, école wana, c'est plus que université ya mokili. Bino nyonso ntango bozoyekola makambo oyo, vous voilà comment vous êtes devenus des sages partout, même na bamembre ya famille baomona bino basage, n'est-ce pas? Même na bapasteur, ntango bosololaka na bapasteur, basukaka wapi? Oza mondimi, baotuna oyo oza pasteur, babenga déjà oza mondimi ya liloba, mais baobenga yo pa, bapesa bino valeur te. Présence na yo kaka bazobanga, batindikaka na monoko bango wana bato ya Konde bango wana, olie baloba bato ya liloba bango wana, bato ya Jésus bango wana, bato ya Konde. Konde n'est pas un dieu, il sera jamais un dieu, parce que jamais ndeko na bino akosa bino. Pourquoi? Oui, on a bien écrit dans la Bible, c'est pas facile pour acquérir, pour obtenir ce que vous avez. Il faut ezalaka moto ye moko tata asi abongisi. Mais ntango abongisi, on doit pas. Donc soki lelo chef boyambi chef, bozo adorer elamba? Non, on doit pas adorer bilamba ya chef. On adore, on ne doit pas respecter vêtement ya chef, mais on respecte le chef. Votre frère n'est qu'un simple vêtement, habit que Dieu a pris pour s'habiller. Ok. Quand Dieu a pris ses habits, bilamba nyonso ya chef, ata asombi yango, même eza durable, ekosala même 20 ans, ekufi mpe elamba, mpe bachange elamba mosusu. Et quand il va changer ses vêtements, bakoloba na moto wana mpe lisusu Nzambe, Nzambe mosusu aye. Alors Nzambe akoya combien de fois? Akobanda obotama na mokili, Dieu est Dieu. Il n'y a pas de Dieu na mokili oyo, il n'y a qu'un seul Dieu. Malheur na bato balobaka soki Nzambe na akufa, meka Nzambe na ngai. Alors il multiplie le Dieu, kominimiser pouvoir ya Yawe. Est-ce qu'on peut trouver deux présidents ici? Il y a toujours eu combien de présidents? Baloba no soki président no azopesa ngo mbongo te, luka yaka epa na nga, luka président mosusu. Non, il y a toujours eu un seul roi, un seul chef. Libota, est-ce que vous comprendre? Veillez ya kolala na église te comme font les autres oyo bazosambela na nzoto, bazosanga mema baka. Karakasi oyo, masi oyo bamemi yango na église, ake koveiller. Voilà, il y a que la seule église qui a dit: c'est pas le veiller que Dieu a besoin. Il y a que cette seule église. Il y a que cette seule église qui a dit jeûne ya kotikaka biloko tongo ti pokwa, c'est charnel. Non, on prie, vous ne priez pas selon la chair, mais vous priez selon l'esprit. Comme Jésus avait dit à la femme samaritaine que ntango ekoki, esili kokoka ke basambeli ya solo basambela Tata na molimo mpe na solo. Alors lokola bayokaki bato oyo bakosambela Tata na molimo mpe na solo, ale batutuki na molimo. Non, c'est du charnel. Kosambela na molimo, molimo na Nzambe epesaka moto kimia na molimo na Nzambe epesaka moto boboto na maloba, molimo na Nzambe epesaka moto conduite ya kozala toujours ouvert envers moninga nyonso moto, molimo na Nzambe epesaka amour ya accepter tout le monde, méchant ou bon, ya koaccepter moto nyonso. C'est comme l'hôpital, voilà le Saint-Esprit. Moto azali na mondimi ya liloba, mais aboyi keba, moto wana aza soulard, nalingaka ye te. Oza nanu na molimo te, oza charnel. Keba, moto wana aza na bilobaloba, oza moto ya molimo te. Moto ya molimo, pusana na moto aza mabe, molimo na yo, pouvoir na yo ekokotela ye, moto nyonso abonga po te azonga epa na ya. Vous devez faire nécessaire pour sauver tout le monde. C'est pas les serviteurs de Dieu qui doivent sauver les fidèles. Même la présence na yo, et sauver bandit, et sauver brigand, et sauver méchant, et sauver soulard, et sauver bato baomela zododo, et sauver nyonso, même bandeko na bino nyonso boyebi, boyebi, boyebi. Amen, bandeko na Christo. Voilà la mission qu'on appelle. Quand vous êtes dans liloba, vous êtes dans une mission spéciale, mission divine, mission sublime, ya sauver ba âme. Voilà yango liloba eketi na bamboka nyonso. Comment nos frères chinois doivent accepter liloba? Parce que kuna balingaka na baéglise nyonso ekende kuna te. Ils n'ont jamais accepté que église ekende na Chine. So bayoki oyo nga pasteur nake na Chine, visa bakopesa te. Mosali moto otambolaka na Bruxelles, ake na passeport, ake mpo kuna na Europe, soki kaka oza na passeport européen, okozwa visa partout. Okeka, botiaka na 2 jours. Yakei o ngani mission pastorale, bapimeli visa. Ah, donc baboyi kopesa. Donc balingaka bayoka kombo pasteur ake Chine te. Peut-être okosomba biloko mpo eza mboka commerce, mais comment ils ont accepté na liloba? Batali mpe visa, passeport prophète. Un jour na changé, nakolongola kombo prophète na passeport. Alors nini tokotya mpe homme d'affaires te, tokotya titre nini? Chômeur, parce que kombo déjà pasteur na mikili kuna eza problème, mais kombo prophète en plus, ça pose problème. Amen. Libota, place nyonso ozali, kanisa âme na yo mokele ekozala oyo nzoto ntango ekolala, parce que tout le monde finira par dormir. Sommeil ya mikuse ya esei bosali, etikali moke, quelques heures, bokende koappliquer, opratiquer yango, ce genre de sommeil. Mais quel exercice Nzambe azofaire kolakisa moto ke sommeil oke okoti na pongi, quelque chose ozalaka makasi, pongi so ese eyeli yo na makasi nyonso esili, okomi kaka kolemba kolemba. Pongi mpe ntango eyibaka moto, ata oresiste, ekenda kolala te, olali. Liwa mpe ntango eyelaka moto, ata oresiste, quel genre de résistance na bino, sepela oza na liloba. Mokolo Tata aye kozwa yo, pourvu komona mboka na ya esi bona besoin. Un jour bomonana kaka awa, esili. Se bomona wapi? Boza sike bomonana, bokuta nde bovandi boye. Histoire bandimba, ntango bazwaka mwa épreuve ya liwa, kaka liloba nde bozomona moto akufi quelque temps, 5 heures, 6 heures, azongi. Tala histoire bazoraconter. Namonaki kote bazoyemba banzembo ya liloba, mais kote mosusu bamonaka bato baa na souffrance. Alors sala effort, frère. Oye na elobaka mpo perdre molimo no mpona kolukaka biloko ya mokili te. Si Dieu a déjà prédestiné tout cela, ekoyela yo. Kosala ta effort ya koboma nzoto te, mais faites travailler la tête. Amen. Lokola babi vaquer dans la prière, vaquer dans la prière, bamosusu bakoma na ntongo afukami Nzambe Seigneur, midi afukami Nzambe Seigneur, poko afukami Nzambe Seigneur. C'est pas ça qui compte. Ce qui compte, pratiquer le bien na moto nio, ata méchant, sali malamu, sali malamu. Malamu na yo eko ramener même méchant. Yawe ana besoin à récupérer ba âme nyonso asalaki. Il a besoin ya tout le monde oyo bazovivre un jour, ntango babotami, mokolo ya suka, bango nyonso baregagner royaume de, parce qu'il connaît que c'est le diable qui est venu perturber l'ordre. Ayebi que c'est le diable oyo awelanaki na ye kuna na likolo, mais malgré tout il avait le pouvoir ya koéliminer diable pour effacer totalement le monde. Mais il connaît, ntango moto ayawa, vous avez droit ya mwa baépreuve, vous avez droit ya ndenge bana bakotaka classe, batangi, après bacours, basali bainterrogation, basali baexamen, mais bana balingaka examen te. Est ce que baélève, baétudiant balingaka examen? Balinga basalaka, batangi, batangi, na fin ya baétude bapesi bato nyonso bapapier. Ça devrait être facile na fraude. Yango wana basala baexamen, après batali banani baréussir, banani baéchoué. Mais il y a des gens qui vont échouer ici.